Mbote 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 batata mwasi ba mama leki banoko ngai mwana na bino ngai ya na bino ngata ntini na bino mama kese fondation tosangana na ye lisusu ngai yaka nanga kaka na yaka kaka na liloba nzambe na wuti na lini balinga mi connexion ekatanaki video na sali esali kaka mwa parti après ekatani fale na kota na portable lisusu moyen na filme lisusu ezalaki te yango mateye na uto te na tongo na lelo balingami bana na nzambe mama kiese ayaka kaka na toli balingami tozopesa na toli kopesa na toli eza lokolo ozali kopesa Israele mobimba toli nga na yaka kopesa Israele mobimba toli balingami bamama bana na nzambe lelo toli na biso ezali ke topambola bana na biso topambola pe bandeko na biso pe topambola mutu nyonso esika songolo mpakala me tomodire te me tobebisa te tobongisa maloba na biso me tobebisa na maloba te tomema ngambo na miso ya nzambe te temi na biso ya lelo ezali topambola bana nalobi mwana te topambola bana global topambola bana bana nini tokopambola bana oyo biso moko toboti babokilo oyo biso tozokotisa na bafamille obalisi mwana na yo ya mobali soko ozalaka na bana misato na ndako tango mwana na yo ya mobali ake kozwa mwasi wana akomi mwana na yo na kati ya ndako kombo ya bokilo eza kaka po ete mwana wuti na famille mosusu akoti me mwana wana soki akomi deja na ndako na yo komisa ye mwana na yo balingami tokomisa babokilo na biso bana na biso ezali na bamama mosusu bokilo alingi yo mingi me yo lingi bokilo te surtout babokilo oyo bazalaka ya basi ke mwana na yo ya mobali ake kozwa mwana ya bato ya mwasi mwana wana tango aye na ndako na yo okomisi ye ennemi me lelo tolingi toyekola na mukanda ya kotanga kotanga elakisi nombre na français eza nombre na lingala eza kotanga balingami nombre 6 22 27 yango nde ezali chapitre na biso ya lelo komi habitude nalobaka na bondelaka deja neti siko na wuti na lini mateye ekatani na bondeli après na bandi kokotisa matei oyo ekatanaki balingami bana na nzambe kotanga 6 22 27 ezali maloba ya nzambe oyo alobaki na Moïse alobaki na Moïse oyo ezali toli okopesa na libota na nzambe oyo ezali toli okopesa na bana ya Aaron oyo ezali toli okopesa na Israele mobimba toli oyo po na Israele mobimba yango ngai pe na ye nango po na bino na ngai lelo to partage na kati ya toli oyo nani akokweya nani akotelema nani akozwa yango nani akobwaka balingami asuivre toli ezali pona mwana ya mwasi pe mwana ya mobali balingami de fois tomonaka tovandisaka mingi bana na biso ya basi bongo bana ya mibali bana mibali pe bazokomerite te toli ya mama na papa eza nécessaire surtout biso ba mama ba papa komi bazalaka na bango ba papa musu baza vraiment na bitwidi vraiment tolobaka na Kikongo bitwidi batata mususu bana bitwidi bana kutu bapusa na kapembeni na yete lokolo batata wana ya kala ya 3e siècle na sima balingami me biso na siècle 21 oyo balingami ezali ke tozala nde na dialogue na bana na biso balingami to modire bana na biso te me to pambola bana na biso ndenge Levitique apambola ki bana ndenge Moïse apambola ki bana esengeli biso pe to pambola bana balingami mwana nini okopambola ezaka ka mwana oyo yo botite ezala mwana ya muninga ezala mwana ya voisin soko kuti ye na mabe
pambola ye na maloba malamu. Soko pamboli ye na maloba malamu. En tout cas, gloire ekomata na nzambe. Balingami soko pamboli mwana oyo azali kotelangana na balabala. Tozali na bana etike. Bana wana bazali na baparente. Peut-être mama songolo mpakala. Okutanaka na bana etike. Eza pe toli malamu. Oyo koyi kopesa pe na bana etike. Po na bana wana bapambolama. Tango ozali kopesa toli wana. Yopo kopambolama. Bana na yope bakopambolama. Po na nini? Ozali kosangisa bana. Malgré bana wana otie bango na ndako na yote. Kaka na nzela yo kutaka bana wana. Soko pamboli ye na lipa. Soko pamboli ye na liloba balingami. Lipamboli eza kaka mbongo te. Peut-être mwana wana azali na balabala. Asepelaka na yo mama tango lekaka. Mukolo kopesa ye liloba balingami. Yango mukolo kokangama na yo. Oyoka oyo kozala na motema na yo. Alléluia ba mama. Lisolo. Liboso ya bana balingami. Tozalaka lolenge nini? Liboso ya bana. Toza lolenge nini? Tolongoli nano bana libanda. Bana na biso nano na bandako. Tozalaka lolenge nini na bana? Liboso ya batata na biso. Tozalaka lolenge nini na batata? Na kati ya bandako na biso. Balingami ezali na ba mama mususu. Mwana azalaka na mo a dire te. Ata mwana azali na raison. Mama sa pelaki. Ata papa azali na raison. Mama sa pelaki. Donc ipo na mama. Liloba moko. Oye ezali koloba mana mwana to na papa. Ya komaki nango deja 5. Donc mama matake escalier na maloba. Maloba nini oye bimaka na monoko na yo mama. Maloba nini oye pambolaka. Pe maloba nini oyo bimisaka oyo ezali ko neutraliser libota na yo mobimba. Maloba nini oyo ezali ko bebisa bana na yo na kati ya ndako. Maloba nini balingami. Peut-être biso basambeli na tongo. Na tango tofuka maka. Eske comportement na biso. Ndenge tofuka maka na tongo. Tina kati na bandako. Pe na libanda. Comportement na biso. Ezali lolenge wana. Toto zali bakamaleyo. To changeaka ba couleur. To changeaka ba heure. To zali lokola montre. Oye tika la kanana un verre 10 heures te. Montre oye ezali ko avancer. Est-ce que to zali ko avancer? To zali ya kote le mabalingami. Maloba na biso. E pambola kanzambe. To maloba na biso. E kwe isakabana na nzambe. Balingami memi na kati na église. E sengeli to bongisa maloba na biso. Na ba société sika biso to zali. E sika to kendaka misala. Balingami maloba na biso. Ko linga teke na ta ya pose. Na tango ya kopema bato bakimaka yo. Linga bato basepelaka na yo. E mama Madeleine. Lelo na sepeli to vanda to beta masolo. Masolo nini obetaka balingami. Esko betaka pe lisolo ya bunzambe. Esko betaka lisolo ya kobikisama. Masolo na yo ezalaka ndenge nini. Ba mama esengeli to pambola bana na biso. Komodira mwana we ya ye na libala te na ndako na yo. Pambola pe mwana wana yo yambi na ndako na yo. Pambola mwana oyo mwana na ya mobali azwi. Pambola pe mwana wana ya mwasi oyo mwana na yo. Mobali oyo ya azwi. Kangisa bana balingami. To modira bana te. Ba mama bokilo. To lakisa bizaleli malamu. Ba mama. Ngai moko pe lobi na kozala pe mama bokilo. Ngai moko pe nazali mama bokilo. Eske bizaleli na nga. Na mibali ya bana na nga ya basi. Ezali ndenge nini. Ba mama. Comportement na yo. Ezalaka ndenge nini. Tozali na 21e siècle balingami. Makambu wana oyo ezalaka. Mobali oyo ya bala. Mwasi oyo ya balaka deja. Mama ya bana. Tango abali lisusu na libota na yo. Olukaka ye. Aya kosokolilaka yo basani. Na kati ya ndako balingami. Sutu awa na poto. Mama wana azali na bana na ye. Malgré abali na kimokolo. Azali na bana na ye. Azali na musala na ye na kati ya ndako. Oyo ezali kozela ye. Yo zobenga ye. Aya kokombolilaka yo ndako. Haleluya. Azamuta koyekola misala te. Asalaka deja. Abalaka deja. Akoya kokombolilo lisusu ndako. Komi nani. Gloire à Dieu. Liboso ya bana tozalaka ndenge nini ba mama. Comportement na biso. Ezalaka ndenge nini. Est-ce que tozali na dialogue na bana na biso. To dialogue to buaka. Balinga mezali na ba mama mususu mwana tango azokoma kaka na porte. Atake. Yo. Boye na boye. Uzalaki wapi? Ta mususu mwana yebisaki yoke. Soki na silisi mama naza na sport. Soki na silisi mama na kotele mao. Soki na silisi mama me mwana tango azokota kako bandi kwa take ye.
mwana kitisi nanu saki te balingami obandi deja koyebisa etala bwaka saki wana kune esko tindaki mwana sala prière mwana soki akomi na mama chrétien mwana tango azokoma loba na mwana ke kitisa saki bondela nzambe to yo moko bondela mpona mwana tango azokota pambola nzambe po banda tongo mwana wana kendaki bomonani te me mwana tango azoya kaka yo kitisa saki kuna na kombo kutu ya mwana bosani yo kitisa nanu saki kuna ya kozwilanga mai po yo kuna ozali na telecommande na yebi te eloko nini ozotala na kati ya telecommande balingami eloko nini ozolanda haleluya mwana uti kokota okotika mwana pe mate mama mbala moko azwila yo mai mbala moko azwila yo soki nini balingami tozalaka lolenge nini na bana na biso haleluya topambola bana na biso balingami topambola bana na biso maloba nini ekoki kopambola bana maloba nini ekoki kobebisa bana balingami maloba nini toyebisaka bana na biso lolenge nini tozalaka na bana na biso mama na tongo ozali na prière na tongo oyokaka kanguka na tongo oyokaka de la foi na tongo oyokaka elbi na tongo oyokaka balingami haleluya Charles Bomeko mekopo ya masanga na tango ozali kobondela kopo ya masanga pe ezali na pembeni mais Lévitique azali koloba na biso Lévitique 18 na verset 11 balingami kopo ya masanga ekota na munoko ya mwana na nzambe te kopo ya masanga ekota na tata na mama te ba oyo bazali koadore ezali mibeko epesamaki na tango ya Lévitique balingami tozokomona na tango wana Moïse azalaki nano na tante kakomata na ngomba balingami ezalaki ba préparation ndenge nzamba balaki ko préparer Moïse balingami ndenge nini akoki kotika likabo ya musala ya nzambe na bana ya Aaron bana oyo bazalaki bana ya mibeko esengelaki bana ya Aaron batambola na mibeko balingami haleluya batambola na mibeko na nzambe po ete esengelaki bana oyo bamela vinu te na tango bazali kokota na ndako ya mabonza balingami po ete nzamba atiaki motema na bana ya Aaron abengamaki Lévitique haleluya Aaron abengamaki Lévitique sali ezali individuel balingami Miriam azalaki na misala oyo biso toyebi Moïse azalaki na misala ya ko libere ya ko mema libota na Israël mais Aaron balingami babengi ye tata ya ba Lévitique ndeko ya ba Lévitique pe bana ya Aaron balingami bakotaki na kati na mibeko ya kotosa nzambe ya mibeko ya kolinga nzambe esengelaki bana ya Aaron bazwa formation na nzela ya Moïse pona kotambusa sanduku ya mibeko balingami sanduku wana ya mibeko mutu oya komema yango azalaka dini te pona komela masanga sanduku ya mibeko ebandaki komema batu nyonso te bikolo na Israël ezalaki ebele balingami me mutu moko te atelemaka balingami pona pusa na pembeni ya sanduku ya mibeko soki ezali koleka ba Israelite bazalaka komona yango te po ete babandaki kotikala musika pona sanduku ya mibeko eyeba koleka balingami ozalaka lolenge nini na bokilo na yo mwana na yo ya mobali abala mwasi ya mwana kome nemi mwana na yo ya mwasi abala olingaka kutu mobali ya mwana te pona nini ba possibilité oyo yo sengaka ya zali na ngote totika bana ba vivre à l'aise na ba foyer na bango mama bokilo mama ya bana ozokende ko détruire couple ya mwana na yo pona nini balinga mitopesa toli na tango bana na biso babundi na mabala na tango bana na biso baswani na mabala eske toli na yo ezalaka ndenge nini okendaka kaka contre ya mwana yo kotisa na libota peut-être ezali mwana na yo ya mobali azali bien te peut-être ezali mwana na yo pe ya mwasi azali bien te balingami mwana wana na tango azali bien te eske haleluya yo banda koyoka kaka mwana wana mutu ya mayele pe avoka ayokaka matoi mibale nano na mona te mutu akefunda mutu na tribunal babengisa ye moko babengisaka ye na mutu yake yiko funda bakovanda wana bango mibale pona bato bayoka bango pona bajiji bayeba bayaki kofunda ye pona nini haleluya
aza nzamba Israele balingami. Maloba nini ekoki kobebisa bana, maloba nini ekoki kobongisa bana. Eske tango tobimisaka maloba yo okende kokufa esika yo kokende, eske maloba wana mwana kende kokufa balingami ezali kopambola to ezali koboma bana na biso. Maloba wana balingami ezali koboma, maloba wana ezopambola te. Maloba wane kozongisaka bana na yo sima, maloba wane kokendeli yo okokendeli boso te, yo kutu na klase ozali mayele te, yo kutu mawa mingi mama ozali koloka bana na yo, pambola bana na yo. Pambola bana na yo balingami. Ko décourager bana te, pambola bana na yo. Mwasi ya mayela pambola kabana. Mwasi ya malunga pambola kabana balingami. Proverbe 14 na verset 1. Mwasi ya mayele atonga kandako na ye pone telema. Me mwasi ya mayele balingami akwe isaka ndako na ye te. Na Proverbe 30 balingami. Hallelujah. Bible zali koloba na biso. Nani oya zali mwasi ya malunga oya kosepelisa mobali na ye. Balingami komami oya kosepelisa mobali na ye. Mengai na bakisi oya kosepelisa libota na ye. Oya kosepelisa bana na ye balingami. Oya kosepelisa pe ba bokilo na ye. Ta mususu bokilo alinga yo mingi, me yo lingi bokilo te. Mama, bongola motema. Bongola motema butu ata eyindi tongo etanaka. Kolinga teke butu eyindela yo. Ebele bakende na pongi likolo ya masumu, likolo ya mabe. Na ye kopesa yo toli oyo nzamba talisaki na Moïse, oyo Moïse talisaki na bana Israël, na bana ya Aaron balingami. Poete quelque part bana Israël bazalaka matoi mangongi. Nyonso Moïse abandaki koloba, nyonso ba prophète babandaki koloba, ababandaka koyoka yango te. Mama ngala ye kopesa yo toli comme Israël. Soki okozwa toli ozwi, soki okobwaka toli yo na nzambe na yo, mengai na ye kokebisa yo. Mama oyo ndeko ya mobali atikila mwana, mama oyo ndeko ya mwasi atikila mwana, otia bana na yo na klasi, me bana ya ndeko na yo tikala na bango, bakoma baumbu na kati ya ndako, bakoma bampunda na kati ya ndako, ye baka mukolo moko, bana wana bakozwa vi malamu, me bana oya yo lengilaka, bakozonga sima pona nini motema mabe na yo mama. Haleluya. Esengeli to batela minoko na biso. Pambola na ba oyo bazali ko pambola yo. Komodiriti. Ata kutu ba pamboli yo te mama, me yo pambolama. Omoni mosambeli apambola katozala bazoba na Yesu te ba mama. Tozala na biso bazoba ba na Yesu tango bazotuka yo, tango bazosala yo soki ndenge nini kozongisa mabe na mabete. O papa na bino anva kufa, abandaki kosala na kompani songolo mpakala, anva bakufa na mama na bino, baniokola ngai yo po kamati bana propre ya ndeko na yo, makila na yo balingami, ndeko na yo wana kufa, atikili yo bomengo ya bana balingami, bana wana lobi soki babali, bana wana lobi soki bakomi ba ministre balingami, nani ako beneficier? Eza yote mutotikali na bana. Okamata bana ya ndeko na yo, osopela bango ma ya moto, bazika, obengana bango, likolo kaka ya mbongo mwana bungisi, likolo kaka ya kotindo tindaki ya umeli libanda, mwana ye osopeli ye mai. Metango zo sopela mwana wana mai, tango zo boya mwana wana, tanke mwana wana nakata ndako na yo, mubali na yo kuta linga ka mwana wana lengela ka yo, okomi lisusu contre lisusu mwana ngo, ke mubali, haleluya, okomi lisusu contre mubali na yo, omoni ke mubali alengela ka mwana wana ke bana na yo. Mama bongola motema. Moïse akebisaki bana ya Ron balingami, akebisaki bana ya Ron. Moïse alakisaki bana ya Ron nzela ndenge nzamba pa alakisaki ye. Poete ezalaki na tango wana foko pambola komodire te. Esko lakisa deja nani nzela balingami? Okuta mutu na rompwe azolela, olakisi ye nzela ya kolanda. To soko okuti mutu na rompwe okotika ye wana na kolela. Balingami esengeli to bongola mitema, balingami bana na nzambe.
Moïse alakisaki makambo ya malamu na bana ya Aaron balingami. Lévitique 18 na verset 11 Bible ezali koloba na biso bana ya Aaron to mutu oyo akotaka na ndako ya mabonza lokola yo na nga balingami. Kopo oyo omelaka balingami bwaka yango akoki komela masanga te. Na tango ya Lévitique esengelaki babongisa bana ya Aaron, esengelaki baprepare bana ya Aaron, esengelaki balakisa bana ya Aaron nzela ya malamu balingami oyo bana ya Aaron bakokaki kolanda. Eske comportement na yo mama na kati na ndako na yo balingami ezalaka ndenge nini comportement na yo? Oza mama ezui to oza mama oyo korejaka bana ba oyo bazali kokweya. Lévitique atalisi biso Lévitique 12 ke bana ya Aaron bakoki komela masanga te. Bandeko nanga basi esengeli to mitia na esika ya bana ya Aaron tozwa bana na biso totia bango na bana ya Ero. Mama okendaka na intercession mekopa masanga ezangaka te na frigo na yo. Okendaka na intercession donc tango ozoloba kaka amen soki otie biloko na mesa mwako pope ezangaka te. Mama intercesseur ozali kokende wapi? Okoma kwetufe lisanga, okoma kwetufe lisanga ya bato bazosambela bato bazoluka nzambe. Nzamba kopinire yo mukolo moko. Na tango yo melaka masanga tolini ni yo kopesa bana na yo. Na tango yo melaka masanga tolini ni yo komipesa. Na tango yo melaka masanga bitumbe kotela yo na ndako nini yo kofukama. Eza mama mutatombola kalibota. Eza mama nzamba itilizaka mingi mama. Mawa mingi soki papa azali papa ya mabondeli na kati ndako mwasi ozala faible. Ezalaka mawa mingi. Balingami ba mama tozali na devoir. Toza na devoir. Toli oye pesa mili na mukanda oyo ya kotanga esengeli pesa mela biso ba mama toli oyo esengeli to yokango balobi ke mwasi oyo azali koteyama azali Israele balingami toli pona mwasi ezali pona Israele mubimba ngai na ye kopesa yo toli pe oyo nzamba pesi na Moïse yango na ngai pe na profite na ye nango balingami pona to dialogue. Eske dialogue na yo na kati ndako na bana na yo ezalaka lolenge nini? Dialogue na yo na tata bana ezalaka lolenge nini mama? Ezali na ba mama mususu mwana azali na liloba moko yesa komaki na 5 soki tata azali na maloba mibale yesa komaki na ngo 12 donc akoma lokola tre lokola TGV na maloba na yo malobe koma lokola TGV. Haleluya. Tambola malembe balingami kita tambola na escalier longwa na essentiel balingami na kati ya essentiel kure katanaka mukolo moko kura ekokatana okosite na kati ya essentiel okokota na se ya libulu oyo batimola pona essentiel. Haleluya. Balingami comportement na biso eza ndenge nini? Bapesi yo bilaka otosaka te. Tala nanu bilaka mibale awa na mukanda ya Jiji 13 Jiji na lingala ezali basambisi to bilombe. Na mukanda ya Jiji 13 3-5 Bible ezali koloba nzamba kutanaki na mama atindaki anja kutana na mama ya Samson. Apesaki ye mibeko pona masanga alobaki na ye okozwa mwana pe mwana wana yo kobota okokokola ye suki na mutute akomela pe masanga te mwana wana poete mwana wana kozala sacré kobanda na libumu na yo. Balingami tala vision ndenge ekesanaki koto na 1 Samuel balingami Ana na 1 Samuel 1 Ana azali kosenga nzambe alobi na nzambe pesa ngai mwana soko pesi ngai mwana nakopesa ye libonza na kati na ndako na yo mwana wana nakokokola ye suki te mwana wana nakomelisa ye masanga te. Balingami kuna nzamba apesi mama ya Samson elaka koto yo Ana apesi nzambe elaka. Eske comportement na yo mama ezali lolenge nini? Na tango yo zali komela kopo eske koyoka mungongo na nzambe? Na tango yo zomela kopo bana bakokende wapi? Bana pe bakokende na kopo mama. Haleluya. Pa mama to bongisa bizaleli na biso. Esika mwana balela o respectaka kutu te okoma lokola ngombe.
donc mapeka na yo ekendaka kaka etombwana. Mama, esika mwana na yo abaleli respecte. Mobali oyo mukola yaki kobala mwana na yo osepelaki. Sima nango bandi ko manipule mobali ya mwana. Lisolo ya muke kaka ekutami na ndako ya mwana okokende memi pa kotuna. Omoni juge. Juge asambisaka mutu moko te. Juge asambisaka bato mibale. Oyo aye kofunda kozala wana pe mutu bafundi akozala wana. Me pona nini yo okendaka kaka contre kaka mwana mobali? Pona nini okendaka kaka contre kaka mwana mwasi? Kamata bana wana babali bana na yo, komisa bango bana na yo na kati ya ndako. Zwa mwana wana oyo batikila yo, tangisa ye klase. Tika lipamboli ya mwana ya ndeko na yo zalaka na ye na ndako, bapara na ye bakufa. Omoni ofele, nzamba bosanaka ye te. Tomonaka mingi bana wana bazwaka mabala liboso ya bana na bino. Na tango yo ozosalisa mwana wana misala, ozokotinda bana na yo na klasi, ya koma mowumbo na kati ya ndako. Mama, mukolo mususu ko regrete. Omoni, ndengo mesana. Mwana bali taka yebaka kolamba te. Yo mama nde mutolambaka biloko okende kotikila mwana. Zela mukolo moko tata ya mobali ya mwana akoya kokuta yo na banzungu na yo outi nango libanda. Yebaka banzungu wana lela kango metfua. Esa tiango deja ka. Nde mukolo wana koyeba banzungu eutaka pa ya mama. Mukolo pe libala ya mwana na yo ekokufa. Ole oniokola mwana ya ndeko na yo atikela yo. Mozo niokola mwana ndeko na yo te poete ozo ye kusaye, ozo lakisa ye musala. Me bana ya yo moko bazoko pedre. Balinga mi tozali kobalisa bana, bana tozali kobalisa. Tozo yeba kuto teke mwana ndenga zo bala kolata nini. Ba mama to kontrole bana, mama malamu a kontrolaka bana, mama to bongisa bana na biso, mwana zali kokende libala, ba bokilo ba kokutana, ba fami mibale kokutana, elateli ya mwana na yo kozala ndenge nini mama, esko tali bilamba mwana kolata? Balingami, ngasi na kende na libala mwana na biso, mama mwana bandaka kobela, mwana prepara kola. Alata na libala. Nga nazalaka na robi ya soirée. Napesa mwana wana robi ya soirée abo yango. Muta pesaka mwana wana robi. Ezalaka kamaradi ya mama na ye. Apesa ye robi alata. Na tela mila mwana wana ke kola ekokota te na renyo oyo. Alleluya ba mama. Eske lateli ya bana na biso ezali ndenge nini tango bazali kobala? Mwana lati voili balingami, mapeka na ye nyonso eza libanda, malgré amibongisi. Basonge ya nzoto abiso basi na tolo, ezali libanda. Balingami bana na Nzambe. Babokilo bazomona nzoto ya bokilo na bango. Balingami ba mama na Yesu. Eske toli na biso devant bana ezali ndenge nini ba mama? Elambeli ya bana na biso ezali ndenge nini? Bana bazali kokende na systeme ya ketchup, to bana bazali kokende na systeme ya mayonnaise. To bana vema bazali koyeba kosala sauce ya poulet na poisson. To bana bazali koyeba kolamba pondu na fumbwa. Elolenge na biso ya kozala ba mama eza ndenge nini? Na tango balobi to pambola bana esengeli to pambola bana na biso na nyonso. Ezali teke to pamboli bango na ndambu, totiki ndambu. Ezali na bana ebele bakende mabala bazongisa bango apres inane. Pona nini kolamba ezate, kobongisa ndako ezali te, ndako solo ya ngai. Balingami bana na Nzambe ba mama na Yesu. Ndaku solo ya ngai. Esengeli tote ya bana na biso. Pe bana na biso ya mibali balingami. To lakisa bango. Na tango zali na bana mibali na ndaku. Kozwa bana mibali wana te lokola toza na Afrique. Sutu biso bato tozali na poto. Na Afrique wana ekoma nango lokola koloka. Ke mwana mobali na ndaku akoki ko ede mama mwasi te. Me awa na poto balingami. Mama zali kosala mwasi mobali pa zali kosala. Mama ke kozwa bana na crèche. Mama tango azali kobongisa bana basilisi kolia, papa azali na droit a débarrasser table. Eske mama ya bana, mama oyo zaka na bana mibali, esko ye kosaka pe bana na yo ke un jour tango bakobala basunga basi na bango?
oye kosaka mwana mwasi te na mwana mobali mpe azali na posa prendre. Eske mama yo ozali na bana mibali, bana na yo ya mibali ya ba 20 28 yo moto obongiselaka bango chambre to bango moko bato babongisaka chambre? Mama, bana na yo ya 18 19 20 quelque yo mama moto osukulilaka bango bilamba to olakisa bango masini. A suivre. Mwasi amayele abongisaka ndako. Balingami to respecte bana na biso. To tia bana na biso kimia. Ephésiens 6 verset 4. To tia bana na biso kimia. Pona bana ba respecte biso na Ephésiens 6 1 tina 3 biso nde foto linga to tia bana na biso kimia na Ephésiens 6 4. Comportement ya biso ba mama esengeli to bongisa yango balingami. Balobi ke bana balandaka bizaleli ya ba mama. Soki mama azali na bizaleli malamu, bana pe bakozala na bizaleli malamu. Balingami tozala lokola maloba oyo elobama na mokanda ya Galati 5:22. Bambuma na yo ya molimo ezali ndenge nini? Bambuma na yo ya molimo ezali ya kotiola. Bambuma na yo ya molimo ezali ya kofinga. Bambuma na yo ya molimo ezali ya kodetruire. Mama omibenge intercesseur. Yo kaka moto kombolaka église. Metoli na kati ya ndako na yo ezate. Toli zero. Ba mama tokita na sincere, totambola na escalier. Tika ke nzambo azali na bomoi apambola bino. Ngai ndeko na bino, nga tata mwasi na bino, ngai mama leki. Ba domeni nyonso bokobengela ngai, ata na kombo ngai na kondima. Balingami na tiki bino. Tika ke nzambo azali na bomoi apambola biso. Toli oyo na ye kote ya Israelite oyo akoma kana. Mena ye kote ya Israelite oyo asala ngombe na sima ya kokatsa mai te. Nzamba lola pambola bino ode oyo kokuta bino video ona bandako na bino na pamboli bino. Na bao balinga mama kiese, na bao batiolaka mama kiese menga. Je vous love. Seja abençoado. Em nome de Jesus. Amen.